nga banga mutu te ça concept non le mambo sa vérité moura kufite nga na benga moura au moins to za na kase kiri mutu sa pire makasi na murambo tam su ya tembo c'est moura ni manya ni na benga mutu te baza tembo baza en vie mambo non lo bana ko sa te taka non lo ba calmement moura na bengi moura na bisa bi moura mboke za yo ina na ko kate ni masa na tina bi singa yaka dans un terrasse à manya tango nga na ye moura ye bi singa ya yo monye loko tsindeli nga pe na nga uto tsindela nga bi mais c'est pas tsindeli yango on comprendre en tout cas to solo la ki ndeto za kan famille et si la papa singa da pe na tsindele moura pas za kinango on comprendre erreur nga na lobaka ke oh moura salama be ndeko na nga pona agence pe mkola moura tango bana ko expliquer ba tfaza la claire lo ba non ata carmen atsindelenga nga pe mais pas nzu atsindelenga ngo parce que tombe c'est pas nzu ça la pe mission kota pa mida alo ba vérité que non ba oui na tsindelanga ngo leke supena moi on comprendre tant ba moni be mission ça ma bani bando takenga père na rozana to yo nur ningate na grâce te moi sangelo ma bete na vie o ngala ko nuré ata non na besoin jalousie na ko blesser mututé père o moni ni ça mana mokile futa ma awa grâce à ça déjà massa ça libota na ko ka jamais connu rien parce qu'on a rien parce que ça n'engani asa ngelo côté na saki innocent na makambo yo bataka kinga ba kenena na mbebele et bango moko ba moni ba vérité makambo ngo belo comme personne ba benga ba singa ba pardon parce que na saki salut na moment ba bando salut ngai na saki na ba mbeto putain na saki bien té force na ngesaki Stéphie c'est na belanga mo ça ils a tellement chaud tout le monde a qui mariage tout le monde anniversaire na c'est que vous a qui bino nyonso c'est là d'expliquer et choquinga attends en tout cas et choquinga kwa ko mona so nene ya asale mission attaquer nga que ngani na saki songi songi likambango et choquinga parce que quand nene ya lo ba mabia Carmen et ça langa passe parce que ngai Carmen on a ko ba mabia nene ya te babi na vie so mutasalo mabe faut que ça tabola mo mete mti nana ba sacrifice bele on a sala pa nene na chaîne na iti le page ne ke likolo c'est moi Carmen Ozia ba yebi ke ba fanya ba ngolo ka ngai Carmen Ozia ça veut dire que so nana posolo ba nene ya mabe na yani na caméra te mais tellement bango ba koma ke likambu muke ba kimi mbango na internet c'est pas sa solution te ngama kama nene ute ko likana ah ouais pe no isirite za na idole na yo voilà nano ele madinga ba masa na ba temo to sana ba mana to no linga te muto sala wa analyse mais likambo tonga bimi nene azoma kama vana on passe na wa analyse alo ba ke tembo alobi ke boye pour la Carmen tu connais mon abatu grâce tembo ça innocente comprendre o mbengaka ça veut dire oyebaka na vie nzoka bossa na mutabo miete grâce à l'obango ernyso ça veut dire que passe à zaketi na mutema aloba yeta basolo na nene ya ala kana choc nene ya sala la vie kate suki na mulangisi basala pas carré ça veut dire nene avec pe mutne sto so ane suma besa ki na mukiri fallait pas bimso na internet c'est pas sa solution te yo kasi ponga na répondre bato na nyonso na répondre bango ba bank sana ni mais non internet c'est pas bande ko na basi surtout la besoin to 600 tout c'est privé internet c'est pas sa solution te na ça innocent c'est maramtu au moins d'éclaircir au moins nga d'éclaircir na ça combo na tu n'es pas dedans yebisanga ba salir nga o comprendre mais nga na mona ka mo sa na ngo gravité o moni mutu soke toi les pas na e prier ba tutu bando ya avec yo o comprendre nga na mutu ba vérité nga na mutu songi songi parce que bitola na ba songi ma bebele ba bobi mebele ma e biele ma kasi grâce à ça de kolanga na ko kepe ko tomboka na kepe ko sala be miso ba bike nga na kenaka o tu na grâce to bo benga ba camarade nga so moni nga ta les missions non ça les missions te yebisanga siko dis-moi pour na nini azande kolanga mwasi pour na nini il faut to faire mais quand un peu qu'on réfléchit ba concert ba maman vende oui tout ça ba tout photo yo kaka nana ba fanatique belé nana ba député nana ba ministre nana na kenda likona ba to ba kena likolo grâce c'est ma sœur si on a besoin au finga grâce on a besoin de grâce mon mabé on internet c'était on comprendre mais grâce c'est ka zala ebi ke ba vrai bazali pour attirer le monde ngana saler l'émission na mabété on comprendre pour moi ça muta grâce même ba grâce te mon na mabété est-ce que on ba ça émission c'est grâce na ndinga mabé toute sa famille so mabe ça toyeba ningo lo bango to ya kan internet c'est porté là ba ba ninte et neti c'est la partout c'est quand la lo ba non neti grâce mbis neti ngana répondre yo en tout cas na ndenge mabete oza doyen na makambe belé na makamno so sala même mi pesa respect déjà bota mwana bolinga te ba mangaka bino nyonso neti nga Carmen odani na sa boye na sa esclave Zara na van mo bimana nga Zara na Zara suki na nga kano boye na sala ngo pa queen ne sala basta
na sala ngola kenda so pe ba bodo ke kala salon cambarbeur na wulere na keza mukala ya muntu père mutu na mutu sana delure na yo on dit grâce tembo delure na ye mingelinga ko a voyager so na kosi bobenge na mutuka mais quand ba so grâce so simba mutuka to par exemple manya na mongo so mutuka to Carmete non ngana lobi solo kona bana na émission ngana na famille ba pesa nga mutuka ngana boya na linga poto makasi na tamba na mutuka te o bayana nga bazana masina ba ola lanzala nga ba mona ngana mutuka nzamba opinir nga webi cela veut dire que atana na bono so mutuka te tembo delure na ye alinga ko voyager trop na mutuka on se comprendre mais Carmen on a pu savoir son mutuka no somba na tamba pe na mutuka mutuna mutu voilà na koko za la complexité na ye grâce temba ko ba ayebisa même grâce miss Carmen o de nenga sa ba ko sa jamais mukala langa parce que ayebi ngane nazali na sa puissante ba façon e ba façon yo mukala na etende bozala wana za na sa mukala mutu te no sa mukala ngasa mukala ba tabu fa top model omoni madame fona sa tamu mukala ba eza ko ba zoli ngamba na lo kwa tabu fatu c'est que fona serrer votre ceinture ba tititi bola ba nani Rachel top model madame ba madame baze tant no tanga madame no ba madame ya locataire te na ba madame ba futelaka okoko sa la kara cher mo sa lo pangu te ngai madame fo sa na mapangu lo pangu te na mapangu on se comprendre na ko sa mukala na ko na profil na tapata kisera ba beza lo équipe nationale de bazala ka binosko sala bon sko leader ezali la petite te leader kuna sa te leader ne kirinzika leader azate ah kirinzi kezo officiel nazo yebisa yo mutuku na za leader ha mutu azate père biloko akala to lobela ngoto to loba présent na ko bando loba te ke ngana voyage te père moi kana ki pauvre frère nga on atamboli pe mais na ko ça le passé c'est pour loba présent ndaba e ko swanga te parce que je suis fier de moi-même na za considérer bina bato bo ta so ebike odia ko za jamais mukala mutu so ebisinga mukala tabu fatu tabu kutu to sana ye na ebisinga tabu babina za mukala abi leki na ngoza mukala ngate oza leki na ngoza fanatique na ngate oza makila na ngayo ko za mukala ngata na mutana mbongo aboy kutu ngana za mukala ye me ngamo na ebike tabu triple madame na ko za mukala tabu mais na ko za ngote na ko za nga Carmen Odia ngana za vrai soldat ngana za tunga banga mutu te ça veut dire mutaleki ngasa te on se comprend nzamba kelanga kitu voilà keba nazo tala mutaleka zate sur tous les plans bon bana mibali bala mbongo ba voyagaka ba ki ba Paris partout tozoko ba na Carmen Odia la star tozoko ba na bo comprendre ka changement o oui ka kina tozala wala mo groupe ba pays de salemo makile tozoko ba Carmen Odia question langa za ki par rapport ba ninga nde ba ninga mususu ba ninga na yo notamment grâce temo pour se dire qu'elle bazo voyager ba okende ba poto bazo zo mbala bien peut-être yango wana de salemo oh makami ngolo bana mami ngolo bana grâce temo déjà doit voyager depuis avant bala grâce temo pas que Carmen déjà voyageaka vous comprenez no bana voyager sur ya ba sentiment te voyage ngana ba ki ke mama poto comment na lo le ke tuna poto ebe c'est sengo non ça sous voyage sentiment te non ça jaloux comme nga poani pour une que ça jaloux comme nga mutu mutana mobali na ye on se comprendre mutu la mutana mbene mobali ngo yona yaki alobi mabene après na sima yo social ça veut dire asane ka mobali malamu vous comprendre atali magalo baki mabe pona longola na sokola salité wana mobali malamu asa bongo atali ki ana lingena sali moi na ndemo mabe en tout cas na kita jour anniversaire moi na salir lo so mabe ngo mun ma so le kani mais koloba te ko complexe jalousie non mutu na mutafi fara ndengene mutafuti la mutu da kwa zate mutu ndo defo bode pa mninga zate mutu na mutafi fara ndengene ai on se comprendre ça veut dire que tout ce qui va ka mo to ko lo bono ba internet grâce mbisi ça musa no malamu ndo lobi ko tika ko dikezo koma chanteuse en tout cas ça musa na yo ko linga ko traiter ba to ba ke grâce temo ko linga so ba kamaro ba zo akate grâce mutaye biso to ba eso ko ba zo akate père yo kasi so ko tambo na voiture ngo ba ke so bonga na lobi ango na ko tambo na car Lex te ta ki ba ndo na ba vana na masina na ko sa vie ya tapa chanel ma bete mutamtona de lure na ye mais so ta ki na bi po ebi ke na Kinshasa o so mutabe so mutu ka abata $1000 ezaliti mata to so mangote parce que YouTube so futa so ambongo wana yebi YouTube so futa par YouTube to zape na sponsor na biso to zape na bato bakabela biso ke ko so pe mbongo so mi mutuka ko lo bateke so muto so tamana mutuka ngo bakale ki baninga nyoso non même ngani manya zape alaka pe so mutuka mais tellement mission na ezai ki akende poto mbongo ne obombo na bakamu susu ensemble la mutuka te voilà ne balo ba ko mutu ba kinga na zo kapina voyager te ezo dépendre na mutu
wana mais ezabela bato mosusu okapi azali nde na mbongo ya voyage te okapi azali na mbongo ya voyage te nga daya na voyage trop ocomprendre nzambe mpe daya sunga daya na suma mutuka mpe à l'époque na bokoloba le passé tolobela nsusu te toloba ne le présent mais le présent soki balobi naza na mutuka na na mutuka mais nosala yango te nalinga poto no bazakari honorable zakari babasoso bana paris bahostel eloko carmene oyo eloko alinga yango bayebi ke nga nalinga poto noso bafondisa mutuka Carmel oyo mpe papa aza na ye ke par rapport papa nde nafanda boye esinga ye na tv na semloki naza na mbai te mwasi kitoko bonana nzoto asirigi nzambe ateyanga kitoko nzambe ateyanga bien nana nyonso asirigi oyo bato baoki efutela oyo bambongo na batiriki nga nzambe apesanga yango nakosanga mobali tu es sûr toyoka mpe Carmel oyo ya bali papa kombala ya programme te nalobi boye boakuma pasa balégimo paradis basanga mapasa membe makambo ndenge moko te jima paradis moko motema manya bali manya esa mosusu ana bali mpe mwasi ni nanu te ekala mingi ntongo moko mpe akoka kobala nde kwa je suis désolé Rachel Mukuna désolé comprendre ça veut dire que eza mutu na mutu na ngonga na ye libala eza destin nzambe da akombaki yango yebanaki un jour père nakoki mpe nde na saba oyebi nde nalobake nalinga poto makasi eyokoma mpe na moma mobo nzambe asalinga grâce po ntongo nakomokende mpe akwenda vutuka onga na bana okanisa question nake poto nake vanda ocomprendre nzambe ayebi mabongisi ya bato na ndenge na ye mpe otolonga na dossier wana en finir yango Carmel oyo aza jalouse te Carmel oyo aza bon terme na grâce te mo epuis ekiri ndika ezali epanzani te manike beaucoup de respect manike ngai nazaka na mwa kilo mo ya komanke yo parce que na respectaka yo respect eza réciproque bato bazala so baotala émission bamona ndenge yo olingo démarre nga bato wana babenganga baconseil yanga manike oyebi ngai ta mosu na bavie ya mabe te totala teke mokili boyeka mpo toluka babese bambongo botalaka ata bato bazala mpe na babelle famille bazala mpe na bato batala babolinga boyebesa baréputation na bango manike oyebi nga na vie ya mabe te manike oyebi nga epa mutu moko mais kolinga te so ene écran neti bantoloba mabe ya bato neti yanga en tout cas naosala choqué mais manike s'il vous plaît beaucoup de respect eza bowumbu te ça veut dire que meko pesanga tama minimum à respect parce que nana babelle famille batalanga bamonaki oloba biloko ya mabe siringa mam nalobela janvier nabe janvier oya na tv oloba biloko mobo ya lokuta siringa mais naolinga bese ekozala mais bese yango selango na bandenge moko boye père biso toya bana basi mwasi fo oza na seve mo ya malamu naolinga okenda seve mo boye ya mabe te mpo un jour lobilanga nayebi te oza ndeni ça veut dire na mibombaka wana nayesaki janvier asexcusaki mais botalaka biloko koloba loba bilomo me kolingo koloba te bilomo boye ya salité sur mutu mpo ozoconfirme yango lokola eza ya solo mais eza ya solo te mais jour ya remise ya mutuka mpo to fini jour ya remise ya mutuka bo alaki te kirindika elo ne justifiaki absence na bino bato baconfirme jalousie yango eza question jalousie te pour te dire la vérité grâce à PCK des personnes invitation pourquoi voilà merci ngai Carmen oda pour te dire la vérité abengenga vu que nga azali na nga na hôpital nazalaki bien te c'est sûr alinga ayebisa mpo mwamba fete mais façon kana ana répondaki tamsaka sala kona sena kana mais au moment azaki na mbete hôpital nazaki bien te to cela on a banyora mais invitation bima tamsu ya 2 personnes 3 personnes parce qu'on a 2 personnes en attendant bimaki en tout cas pour te dire la vérité non on va juste ka ba vérité par contre qu'on était parce que pour nini baby que ambiance ça ka bisonyo ensemble que 2 personnes 3 personnes et ça bien les hommes soient bien que c'est ba mouraté ba mama ba fayeba kende mais moura zela makambo na ye manya jour on azaki na belle famille na ye pour te dire la vérité ba to fele ba zaki moura na manya o comprendre manya kenda kite parce que manya zaka na belle famille na ye ba zela ba réunion na bon pour bientôt makambo ya manya on se comprendre moura kenda ki disons na moura ki akota ki alobaki azela makambo mo pendant ça la kenda vie azela tenter ça veut dire que famille ça mais après on a grâce à ekoluka famille ekoluka liboto ba solo la ki magenga na zaki te mais ba solo ki on est ensemble dans sa famille voilà vos famille donc problème exacté makambo te le ki wala so il fait tu bel comme sous to mona bino ensemble ndenge za ipoto finir to ta dossier pourquoi pas so ki to ezali to mona ça veut dire que ngani na zongo na zongo retour avec force ne on sa ba aventure te la on sa musala na ye déjà na makambo tout plus koleka parce que ngana na mutu na ko banga na internet te ouais mutale sanga sa te mutala sanga sa te ça veut dire que na vivre kana façon mais façon na vivre na mo bala okanga son o ma chinois te na ka ba tout ne ba charge ba publier que non bienvenue quand même odia nazaka soldat ya kosala tene rito watana be gogala pour ga cause no sa toto ya tembe moto la tembe bi ke wana frère soldat ngai Carmen odia ngana sa takinga ngana zonga simate o comprendre ya mirinda tsa na kinsa kokanga te pas venir tout na ta grâce de morobeta no masolo ça veut dire que ngana frère soldat ngana za lâcheté chinois tout mano ngana za Carmen odia voilà to éclaircir opinion merci beaucoup chinois Jérémy derrière la caméra mais tout ce qu'on a actuellement musique au peso dominer l'album est le 18 tout le monde a fallu pour boire les 18 héritier wa ta boire les 18 tant que chroniqueuse
et puis youtubeur solani la pas actualité des autres qui ne pas na yo album nini parce que faire rigolo la musique single album boy mais les 18 ezaki million éléments n'a fallu pour pas abeta qui peut banze mon ba yo mais pour na yo pour les moments entre deux artistes na nazo carton pour na yo Junior Bongo ignore peut ça ça on a trésor il y a balina qui te met trop oui bonjour nazo